Cher ami internet, na pesi no mbote bisika bozali bozabon en direct ya Fleur Monde HD et dembo wi mo sama de fazalara mo na Paris ndebo mo na awa na na océan te na nga te ki on ebale na mer na nini te na kati ya Paris na banlieue parisienne na sima na nga bomo na wana eza mwa lac moko o eza que bato baka ko se détendre baka ko solola baka ko sala o ne surtout bazala ngo besoin donc ba remerciement na tout le monde doit lingara dembo mo na ba soutien na bino ba nouveau na ba nouvelles abonnés na ngai na pesi bino bambote vraiment soyez le bienvenu na kati ya Fleur Monde HD vous allez vraiment désuiter donc voilà soutien déjà muto soutien na moralement parce que nous dans notre métier on a vraiment besoin d'un soutien moral donc muto vous me faut pas vraiment parce que notre cerveau ça demande trop. Ça demande beaucoup de réflexion, beaucoup de raisonnement, beaucoup d'observation. Donc, Mouto vraiment que azo penser na Mouto non na moral non vraiment aza Mouto ya ko remercier tous les jours. Donc, la personne qui me soutient vraiment moralement, merci beaucoup et professionnellement aussi, on a besoin d'améliorer le travail. Et on a vraiment merci aussi aux personnes qui me soutiennent professionnellement et pourquoi pas spirituellement. Mouto robuka mabolo ngoni na serbi kenjambe pambola dembola métier nae pambola dembola musala nae et la facilité. Donc voilà, merci na bato surtout et mes remerciements à mes collaborateurs. Quand je parle de mes collaborateurs, je vois déjà Pelé Tanfoumou, garçon de disques Bambote Sugozali et Nambo Sanate, directeur Guy Massamba. Nambo Sanate vraiment et Malobi Mokonja Batete na Grenoble. Donc Joseph Mokonja Batete na Katia Grenoble vraiment. Bambote Bamoye Fula et la bossalité mon grand frère Victor, le grand Vigbo. Bambote vraiment Bissika Bozali et toutes mes condoléances à mon neveu où tu vas perdre grand garçon il y a 20 ans donc on partageait mon na yo vraiment papier qui to wa bien na kitambo cap doué où tu vas perdre moi na vraiment ça fait du mal on partage vraiment la douleur ensemble donc voilà comme l'actualité nous appelle dans Katia Fleur Monde HD on a toujours quelque chose à parler on a toujours quelque chose à développer on a toujours quelque chose à commenter donc voilà l'actualité est tellement ébélée vie emploi du temps vie ba réalité bambula banini na makambo komela ki biso na famille ya wana senga ki que peut-être tout ça là tout tourner mais na bi bon ba abonné na tika bango boité quand même ça fait longtemps ça fait quelque chose on apparaît traité na l'écran les lots vraiment na la bango quelques analyses par rapport à nos actualités oyo ezo sur qu'il est donc elle bosso to banana plein ya petit fali ndenge tozoyoka soki eza ya vrai soki eza ya solo to ezalaka na façon malgré ke babooste mwa ndambu mpo ezala bien donc na mutu ke bafundaki ye mpo atangaki nkombo ya lumumba na nzembo ne ya dikidiki donc biso bajuriste na biso bamonaka kaka eloko oyo eza na sens te eloko eza na sens te yango wana esika bakenda kobimisela mayele ya 5 ans na université 5 ans oyo ya faculté de droit baka kobimisela yango na babiloko oyo ya bamike parce que quand la carrière ya petit fali les lots qui nous porter plainte pour a dédommager nani mais a dédommager à base de quoi il y en a plusieurs Lumumba Lumumba azebele Lumumba ezala la famille Lumumba combo Lumumba déjà eza combo ba traité là o ezala déjà ebele alors faut la précision et là on se sort lingo ya nango na niveau ya na niveau pénal faut y déjà que likamondi no ke na niveau pénal bo est-ce que na rozana to na rozana nini Moutona repère bon. Ne pensez pas que 2 ou 3 voyages petit fallait à Salia, France, Congo, Congo, il y a un de vous permettre que yo que de reporter plainte pour à dédommager binoto pour na combo ya Lumumba et ça la surprenait nini ba tu va vendre la monivement que il y a des personnes qui sont assises na français surtout quand je vois déjà la langue française nazota déjà netwana oyeko la grammaire conjugaison tout ça là ba corps ba participe présent ba participe passé tout ça là mais il y a des hommes en cravate qui sont bien cravatés là bien serrés ba veste bien repassée et tout ça là pourquoi parce que bazo débattre sujet ya petit fali bomoni vous avez débattu à petit Djembo ya petit fali à diki pourquoi à prononcer comme ya Lumumba tandis qu'il y a plusieurs choses à faire donc notre philosophe dans le Congo tobakisi voilà dans tobakisi sous moko ya ba génie moko ya ba philosophe na katia Congo parce que quand la biographie si on peut le dire si on veut regarder la biographie à petit fali
pour qu'aujourd'hui, des grands hommes, bafanda na plateau, balobela nzembo ya diki, nzembo peut-être azaki lokola blague, mais comme en réalité parce que a prononcé kombo ya Lumumba. C'est un génie. C'est un génie. Donc un génie qui peut manipuler Batouatara Mingi. Hein? Comme on parle de la faculté de faculté de droit. Ah, faculté de droit. Bon, français, je pense que Maître Trésor Tena qui est monté à Kabibiwalo, la mère de trois, donc voilà. Maman Eliane, maman Eliane Trésor, Nandoya maman donc. Soit yo qui ont corrigé ngai, donc il y a des placés pour corriger ngai, soit le wabongo. Donc autant la biographie, autant les que Balwara Petit Fali atangate, Mouto atangite, mais avant d'ici, bateau batanga na plateau télévisé, donc plateau télévisé. Bon, plateau à télévision, on a qu'au débattre plainte naïe. Pourquoi? Ah ben non, hein, franchement, tout ça fort. Tout ça fort, vraiment, tout ça fort. Donc voilà, on est là. Moi, entre parenthèses, petit fali en one. Et deuxième notre point, exactement comme il y a Jaël en fait. Il y a Jaël, comment? Oh, on a entendu un message hier, un message hier, donc, par rapport à ça, Alors, tu revends la télé, tu le sur le téléphone, non. Ce qui est là pour tout le monde apporter un plus à commenter, puis sur le commentaire. Ce qui est là pour permettre que tout le monde a mon aïeba, ayoka. Et on sait là quand même bien parce que, abonné peut faire monde HD, parce qu'on a besoin, besoin quand même, matière, on peut la part, donc, pour la solo, j'ai le show, denga soko s'attaquer na Edi Badiata na Nana Boduka. En tout cas, quand Jaël Show, Karine, Tunaika no Sotuana, na lingarmo côté na débat la bangote, na commentaire la bangote. Pourquoi? Parce que on n'a pas la même philosophie en fait. On n'a pas la même philosophie. En plus, tu as métier wana na même objectif. Tu as un objectif moroté. Alors, commentaire na peut-être yo mon mabe. Commentaire na yenga no mona mabe. Donc on n'a pas la même philosophie, mais vu que les Camerounais comme il s'est répété et comme il répétitif dans le domaine musical, dans le domaine abisso, dans le domaine ya art nabisso, ya wana et permettre que na loba. Donc je me permets à relobela ngo parce que oyo salama oyo to ebité to benga ngo nini. Na ba vidéo nga précédente on a lobela ki marambia. Il y a nouveau métier en fait, nouveau métier oyo et où tu peux apparaître où tu peux botama. Donc si on va vivre boyo autant ba classe na oza diplômé, allez so vandi obikete na ke luka musala. Donc musala les akut ba bouté ke okoma CV. Et le blanc to okoma CV musala les araka okotikara otiemo mega na yo okotikala ba internet otala bi ah na ba do finga nani. Bon na ba do lobela nga héritier wata na finga na nga ferré comme ça lobby nango. Batu banda robenga ngo ba 10 euros ba $10 ba $20 et wana roya hormis de cela moi liste à voyage ce qui est yé allez ba senini ba tie kombo nanga. Donc changement wana on a benga ngo nouveau métier. Alors Edi Badiata mon vieux beaucoup d'encouragement parce que au subir babilo oyo subisara yo na moi sina yo quand même ça ça fait trop mal hein, ça fait trop mal. Voilà, ça fait trop mal. Que Moutavandi Boé, Azana SRT, Azana MCT, Azagara net dire cap, donc directeur à cabinet. Azan directeur, il y a cabinet, il y a entreprise. F victime. Chargé à marketing ou pas, peu importe. Mais Azawana Osala Moussala Naye, mais ma vente de la combo na le rôle à Yende Fali, le rôle à Yende Ata. Donc, c'est la bien Edi Badiata, donc Edi Badiata. Na Fati, na Joseph Kabila. Oh, so tali bato ba finga mara Congo le roi bato na misato. O tali bato ba finga mara le roi bato na misato. Ozo même pas idée. Parce que koyeba Edi Badiata auto yeba na kati ngo tikile. Yango to ba adoptera l'équité. Edi Badiata message o za pona yo ba adoptera l'équité. Ba adoptera l'équité. Yo ozoleka mutu to bikete leki mutu oyo na komisa leki nanga te simbate e ko simbate parce que erosenga ba paramètres belé parce que les lopesi confiance lobi aya trahir yo les lopesi confiance lobi nango a trahir yo
alors na minute ozo subir trahison moko boye oyo kana magite mbinza toza ebele motikile toza ebele y en a plusieurs mbinza ba chroniqueur ba chroniqueuse ba influenceuse ya motikile bazali bato kotia poa bango wana eza bato kotia poa bango wana ve ata na niveau kini wana bango ne fo kotiaka kobusaka liboso bango ne babusaka liboso boyi teke soko adopte moto ya mosusu mwana oyo adopte wana peut-être akosala elo baexploit non akosala elo baexploit non il faut komiyeba ke baya na ye moko basundola ye mpo na nini baya na ye moko basundola ye mpo na nini peu importe politique oyo place yo osalaka ezali emarchaka peu importe politique alors ya ko se permettre que yo fingamaka du 1er au 30 là il faut vraiment tirer la leçon alors pour ceux qui restent là bao batikali ke ya ko fingaka ya ba droit de réponse nayebi te est-ce que na ba musicien o baza wana yango na mituna na bi ba musicien o baza wana est-ce que ba ozala suna courage ke yo atozo fingela e bato yo atozo lobela ye ozo kotela ye est-ce que ba ozala suna courage ya kozwa kombo to signature bakotisa yango lisusu ke na liste ke ye abundelaka biso ye soda na biso ba ozala suna courage wana parce que ingratitude ekei ezongi Christ Njora atrahira Fali Jaël Lishoye wana azo trahir Fali atrahir Koffi Olomide kofinga ekei ezongi na kombo nani azobata na sima ya kombo makambo wana to na koloba yango banda kala que soki botelemeli yango te lelo lobi ekoporte bino préjudice lobi ekokoma grave lobi ekokoma grave mais ndenge kaka ezalaka ke bino boyeba na bino nyonso tu yango wana makambo mosusu ata waloba na bino otalaka te wana bundelaka biso wana salaka boye non il y a des moments où de fois il faut relongola ki fanatisme parce que mutu ya presse la personne qui reste devant les caméras ou asalaka banalise presse aza moninga na te presse azalaka na camarade te na ndenge ya déontologie journalistique mais na ndenge ba paramètre o bino bakoma okende nango ke yo okomi camarade ya presse otoléré alors omona ke elo nazala banda koluka yango wana sikoyo alinga asala nini asala eloko moko boye mpona bato ase victimiser devant bino esa lokwa ke non bango nde bayaki kotumbola nga bango nde basalaki boye bango nde te ezalaka bongo te edi badiata camarade moninga ya Lenzambe edi badiata moninga ya Bonika Manda très fort edi badiata moninga ya Fiston Bochwale edi badiata soki azalaka vie soki bazalaka petit ya diata bao papa la Jonathan edi badiata nayebi te bafamille eza tellement ebele oyo eza ke yo viva na bango obanda kolia na mesa tongo eza teke fali moto aprendre yo kolia na mesa obanda deja kolia na mesa tongo mais tala lelo ndenge ozofingama mpona nini parce que biso mbinzanga tozobenga aviesala biso boye o te il faut totala yo ozalaka na nani tandis que il fallait otalaka eza teke moto azalaka na nani te tikela presse liberté ya kolobela Fali ya kolobela bamusicien ya koyamba on s'en fiche parce que ozobloke lokola camp ozobloke na actualité ezosalaka quand il faut alobela yango kaka na ndenge bien quand bakolobela Fali na ndenge mabe non zala na donc pesa liberté na biso parce que biso banetre oyo toza na besoin teke autorisation directeur non po soki ke Fali azoya biso toya wana toye présent toza wana ifo tosala mosala mais okende boye na baliste boye donc bozotala na bilongi oyo eza te na sens te bato sikoyo bozoprivilégie alors voilà les retombées tomonake edi badete akomi kofingama lelo na madame bangolais balobaka falta de respecto nazomona déjà l'Angola nazomona Rocky Massamba da Silva les millionnaires d'Angola nazomona lisusu
nazomona garçon noble d'Angola donc naomona bino boza tellement ebele motikile déjà soutien kaka toujours na ndenge ya bangola donc bana oyo aenda hein bana mabor yango wana no bana mabor bozomona mbinza tozolingana te bosoutenir baali Tokyo balema nzala bosoutenir petit na bino rien bosoutenir bana motikile rien eloko moko te siko est ce que mutu oko edi badi ata kofingama na réseaux sociaux mwana ma campagne anyata zelo te anyata zelo te anyata zelo te moninga ya bafiston botwale moninga ya famille botwale bahonorable baza na kati ya famille botwale bamasa na yo famille mayala famille musei siko tabe kirona ena na mwada bovanda na onia na bovanda na onia biso bana mikie bovanda de na onia ba prêtre bozalaka déjà ba prêtre bozala déjà ba prêtre kala babwaka bino na banzembo kala tongo siko ta lelo bokoma kofingama mpona nini mpona kifanatisme ole moto azala fanatique na yo yo okomi kozala fanatique ya donc voilà wana eza baconseil ya vie donc bacouragement nga na koencourage oyo kaka parce que ya koloba mingi eza te oyo eza nango kaka mo baparenthèse oyo nazo nini mais so toyembi invité na plateau enchaîner vraiment boula les gens menacés mais on n'a pas le choix photo zalara wana pour la musala sortie médiatique ya beauté image ya danae aibi ba cible oyo ya ciblara parce qu'il y a des femmes et des femmes quand même il y a des femmes et des femmes et là pour sous-estimer qui mobile ya beauté te mais azana ba critères ya base oyo aibi que yeso na ciblé dans nozalawana parce que na Paris awa na France azalaki na adversaire ya makasi ya osala face na Rita azalaite pour la no vérité azalaki te mutu ezaki makende eza boye à part coquette na Kishasa donc pour mutu longo la beauté la boko Rita esengaki la fille azala wana abima apparaître pona Rita alongwa parce que retour ya beauté abandère au vendre na Rita batiraima parce que Rita bandère ko se plaindre Rita azo se plaindre au bon mona wana Rita azo se plaindre bazo traiter ya liboma ba dépression na makambo surtout ezo leka wana parce que avec na besoin beauté abima ndako na ye pona et permettre ye asenga pardon na papa mona na ye na papa bana na ye ceux qui cherchent ses alibis bazonga na papa bana na ye yango bandako kende bomo moi ba benga na beauté ezalaki te parce que beauté lobaki ke non makambo na kende ko bana Kishasa parce que yo bande ko bengana na bandako parce que Rita lingaki te ke loko wana e continuer kaka ke ye mta bengana la beauté malgré so sala makambo na ye buso bana ye ye tempe ya bengana ga ye ya lingaki te beauté mkola ko bima abima na volonté na ye moko beauté il a du mal ya rozala ke mobile des ara mibali muso mona ke a foutre la moi studio a foutre la moi chambre de bo mesala ko finga mbala Paris no katsaka bandako wana ezala bandako te ezala ba bikok te eza bandako mutu a foutu la déjà ndako pendant 1 an avant d'aller à la même porte abimara à la même porte même adresse pendant 1 an il faut féliciter alors eza donné à n'importe qui te tout ça ba mibale belé a na Paris awa yé mieux fois que ne rola na pas bateau le là aller à moi 3 jours abiki bon ngo chaika 3 jours alongo wana ake côté mususu alali moi 2 jours et kangé 1 semaine omoni abiki 3 jours côté 4 jours et kangé 1 semaine na semaine wana mususu wana a changé alors changer car moi vous comprendre j'ai exact moi vous comprendre j'ai exact tellement lui ko responsabilité na mente des fois azana moi si mais ali ko considérer moi si wana lokola de base na été azomona kaka te ngana ya ki ngana noko yango ono sasa ba je wana yabike azakotoyo moni mais ça mibali mususu soka mieux fois taka moi chambre mo kata ya 100 € ata futela ka 100 €. Ata futela ka 200 €, ata futela ka 300 €. De to mona ki bakala zo justifier na wa vandara. Ata futela ka 1 €. Eza ndako yo vandara parce que la mani la poto ya ba 1 degré ba moins 1 degré, ba 0 degré. Ce qu'on a libanda yo kelala. Yo kelala. Ya tika lokwa mali le lango ebike tena ke de boire boy no ke de boîte boy matanga moza ko te kuna no ke na lali na tongo na camoufler pa ya mo boy ndenge za la kala ndenge staff eza bongo te
awa vraiment que faut que ba heure ba 22h au moins que moi mo bendana o afutela la chambre afuteli chambre o afutela la studio afuteli studio o pa vanda na madame akota libala akepa moi sina o pa vanda ke pa noko grand frère grande sœur cousine vient na ye akoti pe akoti mais siko eza ka ya beauté te beauté pas à la l'aise il faut que ne revende pas moi si faut que ne revende pas moi si. Moi, ce que je n'ai pas aimé et pas beauté, c'est que sortie médiatique. Yo basi surtout wana beauté alela rita makasi. Beauté amistrong, soki amistrong, soki ana, alela ana makasi. Beauté coquette. Wana femme légitime, aza obligé ya rolinga parce que abibisi la miso bato. Tolongo wana, mama ya mwana na yebo mona fête ya makasi wana. Alela epé fort. Alela epé fort. Beauté donc basi no surtout wana alingaka bango ayebi ndenge gérer bango bino boya bosala ba 32 mission pour na beauté ayebi ndenge gérer basi na ndenge alingelaka bango donc ndenge azana vandaka boya ayebi ke ona olinga ete po oyo abetsanga mutu ona olinga ete oyo abetsanga mutu ye azana ba cible na ye oyo ya message na bango ayebi ke oso na lingie akoma fani ya beauté ye basi wa telemaka ma boye ka telemi ke non beauté ko faut sala boye faut foutre boy, il faut ça la beauté, il faut ça l'andaku, il faut ça véhiculer, il faut ça la faiblesse, moro boye. Là, c'est au côté. Il y a un conseil à repérer sa base. Bino la biyamba yamba na bandaku. Bino, oza na mobile na moro boye, yo biyamba yamba. Yo yambara. Lipeka no pesa na mutu no sotuna lito, ina numéro de téléphone, to boite. Yo fandi wana kaka, ngai, obandi discours. Mobile na ngai boy na boye obandi discours muto zo beta lisolo wana oyebi ete obeta la beauté muto beta lisolo oyebi ete parce que ayo zo ke ngolela mama mobile na beauté soka yoki yango bongo esika yo kokotela yango wana yo kokotela na consolation yo kokotela na consolation aro kote ya consoler yo beauté imaya babwaka mwa libanga tu moi libanga ezala aya mutu bwa kauchu na mo carnet l'adresse na zala na ngwana a gira tili azuyo mena mutu to vivre na beauté ozana kutu ozana posa ko sala émission te ozana ka la posa o assumer o s'assumer relation avec la beauté parce que anaza ye morote beauté ka na obala coquette bino ndo ka saka rita mtazolela te rita ndo lela ye morote bazaki belé bazolela bazaki belé bazolela mais bosani tellement misusu mona ba se respectera na bango mona moi faiblesse na nga moi dignité na nga mona mutu mala bike moi dignité na nga ma na tika lango mieux funa garder yango ke na ke ne robebisa yango na boye bato bapesa ba match wana mona mtaki asomi téléphone atie plus mususu na phone numéro boye azokila message match onga leka nani leka kingani onga semeka kingani nga vraiment boye toyeba ba jiwana toyebi pe na basi wana ata ndenge makambo strong eleki boye botaza bote eza ana emote mutazolela baza bele bazolela wana mais bota yebi kotachaka mutu na ye ayebi ki abi ate ana cha mutu à l'aise muta oyate yango na vie ya lelo oyo obino ba ser wana bokoma ke te ngai boye wa makasi na kopesa bato ba conseil na bino moko bozana ba sale G bozana ba sale G moko boye oyo ezaki eperdaka bino boperdaka atozala mobile téléphone il faut lenda atobalate il faut lenda na vie faut vivre kolingaka teke pour vivre il faut que mobile moko ya à l'action vie non tu vis toi-même vis-toi toi-même yo ozala teke à chaque déception yo wana kolelaka te to na mondo olelaka te to na mondo ezaka ya yo moko liyebo soko yaki mapasa c'est bon ata mapasa omonake amoke bozala basiamwa nde boza kole boye mibale bokozonga mibale soki moko akufi baloba teke bakabula bino katikati parce que moko wana akufi eza bongo te il faut kolendaka
to finga raté ko mibali ya poto basi ya poto non. Eza il kambuya comment tu gères tes relations. O gérant ndenge ni. Soko lingi na obetiste. Basta. Basta. O lingi betiste mutazo le wa betiste. Mutazo le mutu na sima ko likolo. Moi ça zo mal à la tête. Moi si moko bozo tu mal à la tête, azo correspondre tena oyo lingi. Mobali moko boye azo zo ba mutu, azo correspondre tena oyo za lango besoin. Eza problème te. Ya mwana mai ndeko mwana mama. Musika tout na lokole balé onde eza boye. E balé kitoko, mpe pas bien pende eza boye. Moi fraîcheur so mela, moi cocktail na vandi boye, moi whisky na yo, moi bière na yo. Donc on s'en à l'aise li comme na mutu te. On remet sur sa mutu pour ani. On remet sur sa mutu pour ani. Pour makambo ezanga la ngoti. Bolingo za raté que ngai fana linga mbali to vivre na nenga Kinshasa nenga ya pote za raté. Kinshasa moi ça fout à facture te. Mais en France moi ça fout à facture. Moi ça fout à facture. Au moins la mobile comme si ndako no lokola ba ndenge moko boy. Moi ça comme si ndako no lokola ba ndenge moko boy. Moi ça fout à facture. Et ça la collaboration. Et ça attend c'est à deux personnes. Et ça te que il y a ça la boy na ça la boy na kangima bo te a ezaka bongo te. Et l'autre différence à biso na bolingo Kinshasa et ça ba facture. Et ça ba ndako. Ma résidence. Là ça revendre. Na Kinshasa mona mutasala raté mais a foutre la moi studio. Na moi studio on peut acheter moi 6e bazo vendre. Kana studio wana. Na studio wana pe ka mona ye aki alipe après doté car na studio wana Kinshasa. Mais a eza bongo te. Ah mariage ça demande un budget. Moi na budget, moi si budget parce qu'il faut zondaka munene bo vanda bien bo ça na ba confort na nenga poto. On me rappelle bien, on ça rappelle moi tchacho, moi d'hiver, moi nganda moi terrasse ke sali boy, bobimi ba mo na pe couper ngwana bobima ki bobete mo tourna terrain ndenge ezala na mère na père bon c'est harmonisé. Ba mo na ki moi photo pe na WhatsApp e kotsi na statut ya père. Na moi na terrain na père na mère moi histoire na story photo de moi image ko tia terrain na terrain bwana mère bon j'ai kenda bon ça demande le budget bolingo ofele la poto ezala raté ndenge na Kinshasa bolingo ofele ezala raté po mbali so monaka moi sa poto moi ça Kinshasa ko tout bien ça so continue là ta moi ça on va na kimia mais on ressent les côté moi so va na poto mai oh mais la meilleure chose na 1 euro te moi so na ko dépanner 1 euro soko zangi eloko moi so na ko dépanner yo mbongo kenda elongo rapport kenda Kinshasa omona mo eke Kinshasa mbongo eke Angola mbongo eke Maroc eke mbongo kenda wana ona Benin omona mbongo ezo traverser mais mbongo ya Afrique jamais matapoto et mataraté ce que matara eza na bateau babala neti par exemple ba homme d'affaires ba mouvancier ozomona ke azana mobile na député mobile na sénateur abimara na moi ministre moko boye atinda na poto aya robota moi cadre moko boye ya bien na gouvernement atinda pona nini basala makambo ya vana ni a lokola sous maman ou bien mère à palais parce que belé basalango eza ba jeu ele kala ndenge réalité ndo mona ke ambongo utara Afrique yaka mais na mutu eza ke to bokutani boye na réalité ya poto bolingo ya ofele eza ke moi souvent na na banda les premiers les 30 ata 100 euros tikali ko pesa ete 200 euros tikali ko pesa ete non beauté azana ba cible na ye ayebi ndenge a ciblera basi na ye beauté ezana basi su beauté olinga bango te a olinga bango to mona ka ke opesa ye charge olinga te parce que beauté bika ke na père na biso na mère na biso bazawana soki ayindelinga na kepa la biso moi une semaine moi 2 semaines kichi après son a silisi ale moi 2 semaines na palais to calmer na oje koto abondela boya a parler ki zona rôle ko jouer nanu allez moto kiti ale azongi na ye zomona azongi na ye ane loko perdre te beauté na poto aza célibataire na Kinshasa nde bota bala na RDC aza reconnu marié mobali ya conquête sasa mais na poto beauté aza célibataire 100% célibataire oh a trompé mututé aza célibataire aza donc justificatif n'est que aza na voix ya oluga mwasi ya obala donc voilà toi avancer ton mot qui devant na suka donc mon message mukie
na ba fille na basi quand na esa bino ke na bi mikolo yo dans un système ya moi sur la bien na nzoto moins cher sur la bien na nzoto moins cher ah toi na poto bon moni ka ba anga on ngezo changer ti na ite ba anga zo changer toi libanda vraiment mai yango wana vraiment mai yango wana après mai wana moi verre à whisky ndenge zala kaka moi verre à whisky au calmer moi nerf ndenge zala anenga malili ya poto parce que toi na poto pour vivre la norme ya poto dans ba sujet o esenga na lobaka yango wana donc voilà ya sikeza la ngote pas beauté image ya sikeza la ngote ezaka ke boye ba mambo sala bo assumer o amoni ka olinga beauté pour la vie à s'assumer et qu'on rappelle bino ke beauté la mwana mukete beauté aza mwana mukete beauté a mukolo père de famille beauté a mukete beauté la banati beauté ana bana et point suka elaki pona Seleo Scram Poutine Mr Poutine tolela au fort tolela au fort Mr Poutine aux artistes aux un message pour yo aux artistes musiciens s'il y a un problème lelo o ba manque respect ko pour la nini bozu ba vie privée na bino boye nango na télévision bozu ba vie professionnelle bokundi yango pona ezipa carrière musicale na bino yango wana eza erreur o bino bo sala en fait o bozo sala pe on continue au sala c'est le scrum ko vanda na plateau ko lobela relation ya Fally Ipupa na Diddy Stone yebisa biso ozo manquer place wana ozo manquer na ni respect parce que Diddy Stone kotala pe age ya bala na yo ya carrière na yo à cause la mwana oyo boti kaka ndenge lobi ke Diddy Stone à cause akoki kozala mwana pas Fally ndemo pas kozala mwana pas na yo alors quand tu dis que non Fally Ipupa kozala na ki amitié te na Diddy Stone bakoza na amitié il y a des collaborations comment ça n'a été que majorité à tapis rouge oui ça a organisé la France et ça la faute et ça la forte balani forte ah nzambe na français pe ça passer hein oh balwa monde mo ngani non baza na forte chance que va se croiser et pourquoi parce que Diddy Stone a un mannequin Fally Ipupa a un artiste musicien hormis de cela Fally il crée des relations il fonce à tikalité que ya biso ya kala ndenge za karate il faut de la vie mora pesa yo vie mora tindela yo atikali wana te yazo luka ba relation na e oyo ya ndenge na oyo sala ye Fally Ipupa ezani na lubute invitation wana batindela ba artiste musicien o basombara lubutin ezana ba invitation sur la payant mais invitation sur la payant to bossa na te Poutine o ma loba il y a des invitations aux payants au somba yango soit au somba nino comment on appelle ça abonnement na yo à chaque événement ya lubutin yo zalawana à chaque événement ya grande marque yo zalawana to fana banda au mona bois je vais chercher une invitation oh une invitation attends que le resomba te mais tu reçois quand même des invitations na part ya ba marque wana alors et ko continuera boete que yo vandi olobela ba Fally na relation ya bana il faut qu'on respecte en commençant par tes enfants il y a des arguments au que et correspondra na artiste té yango na ozomona ke bana na bino bazo finga na ndenge komaki ke o bana wera babalite badaide babalite bazo tula non au moins niveau à toi komaki niveau ya ko rabaisser vos enfants et si ka bana msuba bika na tozo tanga la classe toi avancer toi peut-être papa na nga tanga te pour artiste musicien mais à permettre que sa bala na ye au foot la bala na ye ba niveau d'études pour ezala ke honneur na ye bala na ye batanga bozo fixe sa bala na bino pour la nini ba argument au pour ça na ba télévision retour na yo relation ni hôtel relation ezake Fally abeta na quartier latin avec ancien travailleur ya papa na ye Fally même Diddy Stone. Tu ne peux pas pousser tes réflexions toujours dans le sens péjoratif parce que aux c'est Léo. Non, c'est Léo, mon vieux, place wana, il faut changer.
il faut changer l'argument na yo ezosala lisusu donc ezopesa yo lisusu kilo wana te bamonaka c'est le akomi na moi baargument ozalaka nango ke avant ya poto avant nano ya poto baargument moko ezalaka nango ya papa oyo bakufaka ozalaki songo oleki na télévision opesi argument baargument wana ezotombe exact par rapport à la réalité yango wana omonaki ke bato tu bakomaki bazalaki derrière yo mais baargument wana ezalaka lisusu te wana eza sele wana nde toza nango besoin lelo oyo tu ne peux pas venir à la télévision pour na olobela non ça ne se fait pas te baza na droit ils ont fait quitte à quartier la terre mabina oyo Koffi Olomide abina mabina oyo Fally Ipupa abina yango efutela Diddy Stone classe elesa Diddy Stone image ya Fally Ipupa na kati ya quartier latin elesa Diddy Stone etangisa eti lelo na ndenge asisi ba classe na ye efuteli ba classe esombeli ba voiture esali oyo ye aza lelo oyo image kaka oyo pendant ba délai ba temps oyo Fally Ipupa asali na quartier latin alors quelqu'un oyo akoya na télévision lobaka Fally Ipupa relation na Diddy Stone eza bien te franchement eza manque ya argument. Quand tu n'as pas d'argument en tant qu'un artiste, en tant que star, aux argumenter, ça sert à rien de passer à la télévision. Parce que ezo bimisayo boy dimi. Ezo bimisayo dimi. Eza la montego bokende o Koffi Olomide azana sima ya makambu ya Fally na bala na ye to bote. Bino de bozolinga bokotisa bato na kati ba vie privée na bino parce que nous on n'a pas besoin de ça. Et si ka bolinga na bato bazala raté. De bokota bana bato bazala raté. Comment lelo oyo to comment le rôle balbitre ba vie na bino. On est manque argument. Même place Koffi Olomide mo azali alobaki mais comment se fait-il que c'est leur école pour na Fally? Tu vois qu'on a la guerre aux loyal par rapport à la musique. Or beta bo hippodrome. To c'est la vieux rambo na hippodrome. Poutine. Toye yango les a marché. Ou les a actualité roloba. Mais ya okende rolo atana journaliste on soka tout nos questions wana. Ça ne se fait pas. Ça ne se fait pas. Des fois to kana no soni ya bana na biso. Mwana muninga soko zo ka soni te. Combien de fois mwana no ka soni? Il faut qu'on ait un mwana na yo soni oyo ki bala batu bala baninga soni likamonde na oloba ngo boye na vie auprès ya Diddy Stone pe eza Diddy Stone eza la minu eza la nani est-ce que ngai vraiment na oloba nazo pesa argument moko malamu nga en tant que leader d'opinion nga en tant que Célios Cram est-ce que bana wana ba ko respecter ngai par rapport à opinion oyo ya question oyo batuninga non ba respecter ote pourquoi parce que langage est qui déplacé tu ne peux pas le dire. Et c'est normal qu'il y ait des histoires dans la relation professionnelle, même familiale, parce que Fally Ipupa à vivre dans le quartier latin. Il a vécu là-bas pendant plus de 5 ans. À mon idée, des histoires Kobota, Makoko, la Roquette de classe, Koki Mambango. Elle est là, elle a commis mannequin de luxe. Et pourquoi pas? Dans les arbres, la musique, tout Kabwani, donc à ta boni, elle dit, on a fait ça un beau tété, bah, c'est un beau tété. Donc un des mots qui est ma passe en bazawana que bamboni ma passe en bille belle repère ça ma passe en nombre tété et c'est le scram là tous les gars question ce qu'il fallait pour pas à une interdiction il y a repère ça Diddy Stone hein beauté c'est que ma passe en ya mibali donc bille belle repère ça nombre tété poto ki na bongo na tous les gars question ce que ça bongo bochela na commentaire ce que ça bongo te bocha peka na commentaire. Alors, bato bazo benda ba tiraillement, Diddy Stone, Minou, nani, bazo la affection paternelle. Il n'y a pas de rivalité entre les Olomide. Il n'y a pas de rivalité. Et ça rend que baza a besoin d'affection paternelle. Leur père a manqué. On dit tout le monde a que mutu soka komi kokola nde akoma na affection ya papa naï. Alors on a besoin papa comment papa oui papa kolia ba restaurant papa on paye sous le rôle azonga kana jeune chaque année tout wala zanga 17 ans ouais tout te soki vira ba akiti sous na ba 15 ans le roi ya kitara na ya wana bomona na nengali aeli biso honorable mama si donc voilà c'est un peu différent donc voilà on est gagné Sabino na poko lelo yango wana rendez-vous ça kaka moko. Bon, ça la connecté na kati ya Fleur-Monde HD. Lux cosmétique, a elibisu ba parfait à grande marque, na Primoko abordable. Merci dans le bien, j'ai bien parlé. Donc, on a précisé en bien donc. Lux cosmétique, a elibisu ba parfait moko à grande marque.
Il y a haut de gamme, na primoro abordable, primoro il y a bien. Ba produits belé, ba parfum de corps ezali, hein, na ndenge crème. Il y a chuchute, mais na ndenge crème. Ba parfum wana ezali, tous appels sous na ba déodorant ezali, ba désodorisant oyanda, ba parfum anda coupé ezali, ba parfum ya bana ezali, ba parfum pe ya mikolo ezali, ba grande marque. Tu vois que oh ba marque moko fabriqué te. Ya lukuta te, eza ba parfum ya solo, juste kaka bango bazoteka mai ya ba parfum wana bazoteka milangi na kombo wana na ba kombo na bango te. Pona yesa bino ke parfum de boso ba parfum ya grande marque wana batekela bino mulangi na kombo na mai na kati. Mais bango bazoteka bino kaka mai ya pamba. Mai kaka ya parfum wana na prix moko vraiment ya bien prix moko vraiment cassé. Donc bozala connecté na kati ya Fleur HD bozala dessus te. Bambote na tout le monde bolingaka Demba Wemo, bambote na Dani Pova Koda Mboka mokonja Bundes. Dani Pova mokonja Bundes, bambote siko zali. Merci na zoki ba cadeau na nga na zo zelaka ba cadeau sila raté to lemba raté. Donc na zo zelaka ba cadeau na nga vraiment ba merci na yo siko zali ba la Bundes no surtout to zelaka billet pour kala mingi to kita wana kati ya Bundes. To solo là, to sala sala émission ndenge ezala kaka Fleur HD kala mingte okita la Bundes wana et vous ça vraiment bien. Merci na libota na ngai mobimba, merci na Edvika Bongojo latéral, merci na abonné na ngai, merci na tout le monde oyo alingaka Demba Wemo peleta fumu bambote siko zali Gima Samba le directeur bambote siko zali Fisto Muela, on est toujours ensemble même moral na bosani na bosani vous êtes tellement ébélé et na lingaka bino mingelia no chudi bambote siko zali à mon fils adoré Diogo latéral donc ba courage na yo ba félicitations pour la stage na yo donc tokutali bon pour mbala sima bozala branché connecté na kati ya Fleur HD ya Demba Wemo moi ça mandef bozala vraiment de citer on est ensemble merci beaucoup. Donc voilà bambote na Julie Bikembo babi tabaya sur soko lingo sepela na mama hein esika moko ya kuzu esika moko ya discret esika moko ya bien ya propre esika moko ya kei olingo molianta ba fait maison babito kozo lianta bozo regretter na minu zo soi non o kwanga yibo mona mage edina Bikembo na kati makusa oyesu na ndenge ya kei okuta yemo Julie Bikembo asimbi sécurité na akei do yibo mona kake na se retrouver na mama kota musique koloba ututé musique ya bien ba artiste ya bien ba chanteur ya bien so lingi ba yemba yo ba oyemba yo so lingi libanga ba libanga donc to ebisi bino ke ezana 12 riz les couvriers na Sarcelles donc esika moko ya bien o ezake parking pesa bo banga na bino te oza véhiculé parking eza o gare voiture na ezate ke o kota place moko po gare voiture o futana lumbongo te kuna mbonga ba vigile ezara te. Et pas Julie Bikembo, on a dit Bikembo, bon, on va vigile pour regarder mutu que raté. Parking bien assuré. Yo kekara au foutu droit d'entrée na yo. Au côté na va na mama, au lieu de tabac ya kitoko, ngulu ya kitoko, kwanga ya kitoko, safu ya kitoko. Oh soupe. Soupe. Te dina Bikembo. Non, Azara yemo na Sarcelles na Paris, Azara yemo na 9-3, Azara yemo. Bobanga na bino te kuna bitumbe zarate. Parce que colonel Braddock yem ta simbi sécurité. Babi Braddock sécurité, yem ta simbi yango. Bobanga te. Elonga boye zarate. Kuna kaka ezake kolia bien, musique ya bien, danse ya bien. Obini vraiment na suka lango soki ozwa taxi, ozwi taxi. Soki pe oza na voiture quand vous au démarrer, OK na yo. Mais, Bazawana, du lundi, du mardi au dimanche, de 15h à minuit, vendredi, samedi, 2h jusqu'à l'aube. L'aube, on a été 3h du matin, on a dit que na kucha masabika bima kenete, on refait na wana ti kuchi mais la date 6h mo boye, obimina tranquille que aussi bis na yo. Aux taxi na yo soko aux transport en commun aux bis na yo kaka liboso ya restaurant ok na yo babenda rate ke yo lango bima libanda amia cécilité kuna bongo te kuna vraiment ezali kambi ya confort na sécurité yango ndeza objectif na bango plat ya bien
sécurité ezali pe ovanda confortablement donc ozolia mbongo no vraiment ke ndenge olingi olia mbongo na donc voilà bozala connecté na kati ya Fleur Monde HD bozala dessus te tokutani bongo mpona nsima edino image on est ensemble Gilles Mateka on est ensemble babi staff mobimba on est ensemble to garder kaka bomoko et ça biso bien merci beaucoup.